ngana pona Bellevue na fali. Makambu ya Bellevue na kosangisa na fali te, mamba fali pe na kosangisa na Bellevue. C'est normal. Et puis pas fali. Warrior nyo soto azali ndenge moko. Ce qui warrior muso za makambu na salaka. En dehors à fali. En dehors à fali, ils aiment mais sauf que Ayak Alex Bolingo na ye et pas ya fali. Ata soka za na ye, ça fait très mal au cœur ba otangu sama kombo na ngama B. Qui Jerry wana lobela fali lobela sur Bellevue. Ah. Dans la famille bota parce que na soutenir sœur nanga Bellevue. Mais na mis eza ko bon, na musique na linga fali. Na théâtre na linga Bellevue. OK, ça bon. Ça bon. So bino mo oben esali ma passe tango mutu mo yebisanga basango mo abungo. Parce que babi faut tika fali opona mo ko te fali na Bellevue. Moi si na ye ya kala. Ya bon moi no ebi eh. Groupe ya président Fiston ça c'est qui j'ai pas. Honoré lelo, honoré. Donc tango c'est ya beli ba makamelo c'est lekeli. Moi ça ngazalaka. Et ba ye kozonga. Ça montre au moins nzamba sala makambwa. Nzamba tindo pas Satan na mo boy anuiri yo. Après nzamba ya kotindelo mutu mo boy obo continuer ko sala reste à vie. Satana. Satana ko Satan mwena mufongu. Wala nani? Moi c'est Océa kabona na yo. Ex na wana. OK. Bara Fabgati. Wana balabala. OK, ce n'est été. Il comme musicien. Dans le niveau. Ce qu'on l'ex moi ce n'est pas. Tout ça la paye moi na neva te katanga ça expliquer me konde sala na nzo. Il faut comprendre makambo ndenge zo sala. Ya yozo kanini ona ka mutu eza debia imorai. Wana mwana neva. O melani no mela bo mela. Mwana neva za l'expérience. Koleka ni. Ya nzotomo. Tika bongo. Ce que tu as payé à bongo. Donc balabala ezolo bake dola a triqué. OK. Mwasi. Mwasi abali mwasi une semaine mwasi akufi. Balabala ezo babongo. Mais ngana confirmer ngote. To moni pe mama bokilo. Abi mwana na yeba bomi. Loboko akobukana. Kingo kotoyo. Perique ba pindoli ba pota na nzo. Voilà. Tricage. Longwe c'est que ba kobunda te. Mariage triqué à Bellevue. Parce que na era ko na ebité na era likambu ba bengake ibutu yaka ko défendre. Mais na era fume ba tiaka été. D'abord na okeli Bellevue mawa. Ana chance abatu. Même pas. Mais vas-en chance abatu. Ngai na vanda un jour na la patron na ebisa ye eloko za ya motuya nga gérer na za vrai pana. Donc bandeko otali premier épisode. Ya film Utoleka. Deuxième épisode totalité. Zonga. Zonga, tu as besoin d'opération 100K. En tout cas, film wana mariage triqué Bellevue atanga na ina. Bellevue que non ça qui mon polo na ina te. Attends-moi tout. Pour ça bande comme ça quelle classe à la bina ke ba sa ba client. Ba client ndeni pa ko. Kasi ya bondumba. Talking ngai na kati mutema. Bakutuna yo. So bamoni ngo lushi, bamoni nga mutuni loboko kobuka na nini, ba elika tozaki na yo. Mama, osamba na moweite, osamba na leta. Faut gérer pas le bi aoka ki ndeka sambi. Gérer sambi bongo. Abi na oka ki kuna dollar no beta moi c'est. Embadi mama. Moi c'est mobile. Gérer mtalo ba bangi li kamute a livrer ka dollar. Ah gérer le bibi loba loba kaka po. Oui ba biso na bakanga biso te. Basi bakangi era do samba. Kasi même ça le bibi loba loba te. Choueza te bongo sani. Essa nga mabe. Essa nga bien te. Mwende tozaka obike to mona na ebele ko leka ba famille na biso. Pakas. Obike ibuta mona na Bellevue chaque temps. Obike ko tshela pe Bellevue ko mabe. OK. O même na webisa out. Obike le mona obike na ko nzoto malili mo maka ibuta o sala. Ce que sur Bellevue ça prudente. Ba ibuta pe ba ko utiliser ye. Tina ko inako. Ako tshela pe Bellevue ko mabe. Eloko azo lo bana ndinga azo bima lo babongo eza rage eza mutema mabe. Donc si tout le temps sur maman kabla que moi 100 francs on est na mutema na zo. Ngai na yo to mona Bellevue mukoni. Kal nga ko mena na mona ikala ba événement ya mariage. Na mona ngita. Mais il boutou na rokene pe na filmer biwa Bellevue. Témoigner il boutou ya combien de fois. Na filmer restaurant Bellevue il boutou ya combien de fois. C'est moi et ta et ça na mutu Bellevue soit charge ya vie na ele kwa il boutou. Na mo. Buana.
donc natiki pe na ndaku na lala na moni kazopa na lala ngam na bimisa idée ba journaliste boya to senga SOS ndeko na biso okufa donc alingaki makasi mais c'est qui azala vrai na yo alinga côté te alinganga mais azala vrai mutu mo akoyo yebise makamna ngati epachi manu famille bota tu es artiste moni que tu en es tant qu'artiste c'est de foutre l'artiste comédien bongo tant qu'artiste yango pe kuna bakena na ebite $20 basenga ye wana $20 basenga ye wana yango mtezongi c'est net so azo ko futa mote ko ba yisa biso ki azo ko futa $20 o ba pesa ka ye jour ba melisa ka ye masanga soki na nini kuna na yolo côté ba melisa atu makila wana côté ba tila atu makila na biloko olia na kapela wana nana za eza to mona ki est invité spécial invité d'honneur amatel kolote na pot amataki te bon amatandeli ya saka matalana ya lobela biso makambo asilisa yango te libalo alakai biso na mtisi lelo esiliki pobodio mafero alakai biso tisi kona esiliki invité spécial photo mona pe photo mona ba présenter au pepe aux artistes amuke parce que ba bengi si yo nyonso tona po ali pona matalana alors que nazo bisala ba ndiko ba olobaki posila ye moko na nazo au milieu du village te azana ndeko ya divine moi ça décor a peine de propre il y a richesse. Oh, y'a pas de bâché Mike la richesse dans miniature. Ndeko na sa cousine. Moi na maman le. Mais mon émission mon ami mais maman kambo Mike la richesse c'est ça. Moi na maman le maman kulutu ba ndeko pe na leki na ye. Ko biso ko to mona maman leki na mona maman kulutu. Et ça la raté biso to benga na ya na. Ya na leki. Parce qu'on a problème oh ba ba mi tuna richesse a hôtel mawapi. Koto sa sœur, son sang. Entre frère et un ami. Entre un frère et un ami. Et choix est clair. Sans frontières. Ma famille balia ngulu ba bebisa bikila. Et comment yo lianga yo famille nanga. Obi na kalezaka bongo ba no lepe batute ya muta famille. Lelo balia ngulu ba bebisa bikila. OK. Lelo to komana ba demo quartier. J'ai moi la taka kitoko boise azela to lingele bo. Beli biso film boy, film boy. Mukoni alobango. Jean-Pierre le gars soka nga tirer ya nini ser na biso Gabriel et puis mona ni ke banda ko bengana. Pas le bien on a TV to bengani na ye. Yango moni ngana za famille libota libéral. Ba lobi ba ko bimisa ba kombo ya batu moko ba benganaka. Na ya gola. Eh ba binisa. Ba saka na kata famille libota. Ozo mona ba biloko yo, c'est pas bien. Épisode 86. 7e épisode 79. 8e épisode 77. 9e épisode 80. Et 10e épisode 83. Bravo Nabel. Si la voix bête va vieux, il faut pas finir les bateaux. Il faut agneau comme Bina. Yanani Kota. Ma. Bina. Kindi. Rappelle la matière na ngai. Nazana matière na ye amekate pona ko ya. Bato ba ko sala be mission mukolo mo sana ko bima. Oh te na ba cité. Na ba cité. Tout ce qu'on a dans domaine de théâtre. Moi na vie ko bima na mo sa bato mutapese limbo. Eza malédiction. Malédiction ko kango na makambo bote kanyo na musala. Eza bon équipe à école te. Eza bon. Alors on peut ça na enseigner bando na soit théâtre. Boti ko bima na basa bata mabala. Par réserve nazoya wana nazoya ngako na oui ndeko to sali pe trop sali trop oya be to comme na ko pema ka ba visa ngwezo mia ni belebele boy moi demo na kino na yo pembi ka bongo et ça bien pour la santé peu bien bunda ko ndeko bunda pozo wako banani baninga bakipinga kuna senga numéro sur les kaokala ba bien ngate on va appeler ça on va parler de numéro sur les kaokala ouais mais ya bela bongo donc on a quand même sur ma mission donc tout qui nous bon donc là c'est là ça dit trop ya moi ba boso na la tiki là voilà ça peut la vérité donc na moi c'est la sala a temelinga maman dans la tiki penza la boso ba la boso ko ta ko to lingi soute ba question ta ko ndenge ata ndenge ngo sa ko soute donc ça m'a les que mission donc il ba gari les mission donc tout nga makamulanga so ko tiki kate mission
ane oka totika penza ozope na raison yango mpenga na olingalanga soute nase base na ngata nalambaka na ngai akomambalambala biso kala banzela wana yakani ya sosa na ndako mo bemere azalaka nao na sosa bo nga toyaka na ya lule toyene ya lule wana toutemaka mabe ya Congo Suisse nakuta ibutu epa madame yango moni bato mosusu mpo bana na bango kala kotrahi yo mpe lelo ibutu mpa Belleville aza eloko te aza litanga mai na océan ajouaka makasi oui yango moni baartiste ebele bakenda mpa momo olive babénéficia te bakoma oyekela na bako babénéficia te basala makambo malonga te na mbongo lelo Belleville kaka moki bando apesa bino yaki te yaka lobaka biso surtout bapesaka biso mokuta ndenge moko sorti melatika liboso total yango ondie komo mesana aleki susu na liziba kuna soki Kongo liziba soki nini kuna nde place penake kolakisa ke mpo na ye aotala motu mosusu basolaka na bien mais ajoue na SB ajoue na Bela mpo na nini ye te yango amoni ke naza artiste yango naki artiste na nga faut na tourner et alobi ke no tobenga na gabi to tongi donc Belleville kandi mariage triqué tout moni mariage elekani mwana moko ya ndako abali mariage aki triqué te balinga ba triqué yango mais ezaki triqué te po yako ba yako kokanisa ngo na mariage ya sœur na biso domaze bon soki tobi pe mariage triqué bon balinga ba triqué ba comparer yango et déjà tongo on va dire que non papa moi ya mobali ya sutuki babali mwasi ayebaki te banga ba triqué na poko ba moni mariage mariage asolo mariage triqué te alobi soki babenge na émission tuna ye makambo na ye parcours non parcours à théâtre novaka kama émission so parcours et puis ndenge na yebeli ba émission bapesaki ngo ba $50 pour a réunion nango moi 2 jours 3 jours na ba abetama bordi a réunion wapi ibutu atika biso distraction na baba on joue na Jet Li tout le monde joue pe na ma famille on joue pe na tout le monde na Aplis ils ont un sens terre on doit déranger à Belleville ma casse de quoi tiens benga ma maman chérie Belleville va charger maman na yet na flat mon robot est-ce que même na bato flat on a nyo se faut pas s'en interpeller bakangi gérant ah voilà parce que ça mutu ça perte humain mutu akufi alors bande on a surtout le gâteau ça kamera mango ça la bien to tchande on a so pe dola na danger te ke babino ba comédien ce ko bo ba ngape ko ba vérité mon bébé le ngara bo protéger dola mais bo mona ke non ya PM sous na sa kanda parce que ka ndenge balabala na ba na yuso to tala ke akene pa pesa mbongo a garantie na ndaku par rapport à mbongo mona ki manka ya $100. C'est si que zonga qui na sa kanda sa ta côté là bango pe côté lié nde esali ba réaction wana balabala ba osala ba analyse te bazuzi ya nzela o bakata kalikambo sila kati bango bazokata Yesu Kristo Kofinga tepo jemima ibele alobi aweza masolo ya bato mayele 24 heures sur 24 heures s'abonner na yo et consommer information ndenge esengeli ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre et pas ya jemima ibele. Et voilà, merci de l'attention accordée, très chers téléspectateurs, vous qui nous suivez de partout
à travers votre chaîne Jemima Ibele Télévision. Eh bien, le plaisir est partagé, madame, messieurs. Vous savez très bien que nous sommes là juste pour parler de l'actualité et question de vous mettre sur le pas, être à la une. Voilà, l'actualité oblige. Tous un problème, mon artiste Nabiso Dola Star, au Hôtel Kobala le 27 juillet, même jour, Nasiana Nabiso ya Bellevue TV, mais sango ya mawa abungsi mwasi na Frida Lumumba. Alors ba mystère et tout tout ya liwa wana Dola Star abomi mwasi na ye, Dola Star abeti mwasi na ye, Dola Star abuki mwasi na loboko. En tout cas, il y a un mystère na kati et on apprend que Azan Deko ya artiste Mike la Duchesse. Alors Toko Solango n'a invité dans beaucoup monde déjà dans le temps fort papa pour ta famille Libota étant artiste point de vue Kozalani et aussi Tolobe la paix mariage triqué. Est-ce que pour la Kaya Dola Star mariage la triqué ma belle azaka prophétesse oya fungola ba mémoire ya kozala ki dibaté tango bali ozala éveillé en tout cas tokolobela ngona dans cette émission évidemment makampe belé tokolobela awa makambu ya ndeko na biso ibutu pourquoi la réaction est-ce que papa kutu aza content nango tout on en parle dans cette émission. Merci beaucoup à la réalisation avec Exode de Mekeli pour l'image et aussi merci beaucoup à la famille Libota Mobimba, la Lingrablo Mingi pour vos soutiens, pour vos prières. Merci beaucoup. Poutine de la chrétien, maman Kioma, mais on va dire que chrétien a défaut d'abusoté, on est babenga Poutine de la chrétien, maman comment en tout cas. Merci beaucoup pour tout. La grande H, madame Sakina, tous à la rano de cœur et suite et surtout pour n'andeng au contact biso, au soutien à biso. En tout cas, merci. Beaucoup encore une fois maman Bouchite un coup de moi-même, je vous salue depuis Londres. Mami Tadina depuis Paris, merci beaucoup Naël Kekoyano awa totaba minuit dans la Calibanda pour te séparer la déjà. Maman Martine Kilanda, oh ya papi Kilanda, donc papi Kilanda, maman Martine Kilanda la personne bambote, Makasi, bref toute la famille Bota base à Londres, la maman chéra moi si maman José Lusadi sous toutes les mamans famille Bota, on vous aime. Exofungo la maman l'a invité nanga comme maman déjà na ba temps fort papa pour ta famille Bota, Koko ba warrior, Bobala DC7, Bobala Litutu, Bota de deuxième république, nga nga ba comme l'union soit, na bo seni comme on préfet des disciplines. Préfet des disciplines, Mkou amoko de la presse. Eh, bonjour. Ni beauté ni éclat. On le commune zavier. Ah. Bonjour, Jemima Ibele. Boakami hein. Ah, comment Robi Boé la patronne na bango. Comment Robi Boé. La patronne na ba fille internet. Ngai. Ni baraté. Yo tanda bango mulongo bando futa bango. Oh. Voilà, en tout cas c'est peli mingi kozala na on a plateau et surtout que bandeko bolanda biso mbote na bino surtout esika bozali ba ba kosoma mwa likaya ba muketa ngozota l'émission yo. Basana likayabu na mwa mai parce que nga lobaka vérité. Merci beaucoup na ba famille Libota nyonso boza de partout au bolinga ngai malgré tout bandeko ebele bazotonga nga likola ma famille Libota batonga pona. En tout cas Jemima ya préféré na lobango pa na yo. Nga na pona belle vie na fali makambu ya belle vie na kosangisa na fali te mamba fali pe na kosangisa na belle vie. C'est normal. Et puis pas fali warrior nyonso to azali ndenge moko soki warrior muso azala makambo na salaka andeur afali eza makambo mais sauf que ayak Alexa bolingo na ye epa ya fali ata soka za na ye ça fait très mal au cœur ba otambwisa makombo na nga mabe ki Jerry wana alobelaka fali alobelaka sur belle vie. Ah, donc on doit fali tant que artiste ko section artiste me soutient. Et moi je suis warrior. Et je soutiens belle vie. Et tant qu'il y a un théâtre. Ouais, famille Bota té. Oh, na lobi boye. Si c'est dans la famille Bota, na la famille Bota. Mais dans la famille Bota parce que na soutenir sœur na belle vie. Mais na musique, ça quoi bon? Na musique na linga fali. Na théâtre na linga belle vie. OK, ça bon mot. Ça bon mot. So bino oben esalinga passe tant mutu mo yebisanga basango mo ya bungo. Parce que babi faut tika fali opona moko te fali na belle vie. Est-ce que fallait mon dans un problème de belle vie? Ah, artiste mboka, ni batela ba théâtre. Fallait la théâtre. Voilà. Au moins la bateau ba mesana ko tonga, ba pese biloko ko lia, abandi otonga.
Et puis, dans ça, effort, il y a des missions. Est-ce que dans ça, ça ma belle-vie n'a fallu? Jamais. Tout le monde a fallu, n'a pas ni. Ça là, on so mi dans le bela rafali. Yangani. So que c'est dépend dans le bela rafali. Yanga nini. Alors bela bango itange ba warrior. Ngape warrior. Ah, dans le sens que ndenge boza bongo étant warrior ko attaquer mi datena essayer so ba attaquer Belzi oyo défendaka parce que aux la deux côtés. So qui ba attaquer ou mi dans Gaulois. Ndo attaquer. Mais ce qui m'a attaqué Belleville, on a attaqué Mida. Voilà, cadre est-ce qu'il y a théâtre. Ah, ok. Mais c'est logique, basé au bout. Et puis Mida a un certificat qui est warrior. Non. Mida a un certificat qui est warrior. Ah, non, quand le babou, ouais. Aza warrior. Essaye de pas la certifié. Zoa Mida n'a essayé de pas la main. N'a géré compétence comme on a ça la promotion à faire ma casse. C'est ça. Batika ba débat na ngala ko lobelo côté mais ezo que ça monte maintenant chaque fois bato bazo ko yebisanga omoni pas fali et ça embarras des choix on va pas fali on dirait bazo beto 12 pour ozolo batroma ma belle vie et puis ça m'a malokuta ba betanga besoin na yokaki côté ya ba Gaulois ba yebisa ngai soko do défendre faire ko défendre comédienté parce que na kata ba comédien na ba Gaulois pe bazali. Mais normalement, ça bon na famille Bota. Na famille Bota ba Gaulois bazali. Ba Gaulois bazali. Même si personne a morning na olobe la belle vie. Na kanda ya ki Gaulois a fini nenga. Ezo dépendre na ye. Tout respecter ba opinion ba ningat. OK. C'est ça. Si na mo bomona ke na ferete. To mo ke na ferete. Carrément zanai. Gaulois de Gaulois aza Gaulois nani nana le bakaza aza ayemba nzembo na ye wana nana aza eza tomona qui est invité spécial invité d'honneur amatel likolo te na pod amata ki te bon amata ndeli ya saka matala nati ya lobela biso makambo asili sa ngo te libalo ala kai biso na mtisi lelo esiliti pour bodia ma faire ala kai biso tisi kona esiliti invité spécial photo mon épée photo mon na ba présenter au peuple aux artistes amukete parce que ba bengi si wa nyonso tona po ali pona matala na alors que nazo bisala ba ndeko ba oloba ki posi la yemo kona nazo au milieu du village te est-ce que bi comme milieu du village na mboko ezate net ezalaka net ba tchana sapato exact net ezalaka te nzambe mo kutala bana nzambe anai nzambe bana Israël ah donc c'est pas tant me sauter Quel autre dans la Bible? Nous avons Israël, bana Israël. Oh. Tu sais ça botti nga confusion. Oh, qu'est-ce qu'elle a la tête? Na tanga na RDC pesa. Kate. RDC Zalaka. Te zakate. Égypte, RDC Zalaka. Te tu dai kana Israël. Wala ko boko. RDC Zalaka, ils sont comme en Afrique l'Égypte. Oh. Place à Tambola. OK. Donc on comprend donc batika biloko wana batika biso to sala. Musala. Je vais 12 makasi. Jamais. Pour moi, on a janvier, bazaka ba na ba warrior na ba artiste msuba comme ça té. Ba janvier, ba njora. Mais moi je suis artiste et comédien. OK. Janvier artiste et comédien. Na na uti na théâtre. Les lopon na koma ko lobela fali pour baza théâtre mte sunginga. Et la singa maloba. Wapi yo montende ko sunde comment pas moi si alobela. Grand frère na fiston coloqué. Première fois amona lien na ngaloba. Ah yo na bi na théâtre pas modéo. OK. Nga komoni yango sko avantage na biso na babino to yana ba identité soubassement. Ba yebio awa, ba yebio a. Eza ba wa musuba banga nga na lelo fond na théâtre. Théâtre na ngeli kana biso TV. Na n'importe qui te. OK. Na zo kwa ba zoom te na ba tendresse théâtre koka théâtre te. Soka ba kangi kaka YouTube esili. Mais en passant de kono pa mbala bali papa océan. Océan Bali. L'artiste Océan. Embadi mama. Papa Océan Bali. Abali moi c'est wana. Moi c'est ka wana ka ba umeliwa. Papa Océan da muta fidélité. Mais moi si wana kolinga mobali na tawana. Amuta bolingwa. Te aza moi si na ye ya kala. Ya bo mwana. Depuis groupe ya président Fiston ça c'est que j'ai pas. Honoré lelo, honoré. Donc tant Océan Bali ba makamelo c'est lekeli. Moi ça ngazalaka. Ba ye kozonga. Ça montre au moins nzamba sala makambwa nzamba tindo pas satan na mobo anuiri yo après nzamba yako tindelo mutu mobo obo continuer ko sala reste à vie satana ko satan mwena mufongu wana nani moi so c'est ya kabona na yo ex na wana OK ndoki obi ngana ko pesa témoignage le faina za na mariage na pesa témoignage ngana ebisa océan na kitambo
bakatanga émission ya Blanchard Mosaka ya na Blanchard Mosaka yebi likambo so utazali ba invité mususu alinga continuer émission te na esa ndeko na seya omoni mwana mwasio soko tike na vite problème ko yela ka na la karaté na la kila ka mabiti mais na tala ka problème izala lelo ndeko na un tonton un bon tonton quoi seya boga seya masaki ndapo obi combien de comédie ba botolo seya basi ah ouais grâce à mutu azalaka na yewana mais les lonza masali quand même ah moi c'est kitoko ayambi alale mobile na lipeka mami nabi mama mami ajora mama mungala nada fanatique à moi ça na makasi mami mine ya baleka neta wana famille bayambi ka et puis la fille yem ta sali effort il faut qu'on se le dise au ciel il doit comme stable akoma na ndako magé malade bata limite qui est ba moneka na etani wana esi bravo comment dire comme ça c'est na boye oza pembe na mutu mo boye ba biso combien de basi ba détruire biso ouais nga mona témoin moi pela mbonga garantie yango moi sali yango po oh ya ko po nini boye mususu pa tie o marchandise na ye ya bimaka yo bimaka te okoma ko ovaza ka esika boko donc c'est la vie félicitations mon frère sauf ka ki na yebisa ki azala vrai o funde ko na ye est-ce que bike nga na simba kaka ya océan hôpital na gazop wana donc natiki pena ndaku na lala na moni gazop na lala ngam na binisa idée ba journaliste boya to senga SOS ndeko na biso okufa donc alinga ke makasi mais na yesa ki azala vrai na yo alinga côté te alinga nga mais azala vrai mutu mo ko yo yebise makamna ngate pa chimalu azala vrai on a appelé vérité et puis ko zongela biloko akalate ya océan so ya kindunda kozongela sundunda tata lisolo be kozongela ngoti teta pene c'est l'équipe d'engagé mbona osoka suyo comme ça mbo azamba betine côté bo lelo boye papa kulutu mariage triqué et sili mais le mariage triqué wana leçon ni oyo gardaki pour fumer c'est si na mais leçon oyo tiré mariage triqué premier épisode 229 cas et deuxième épisode 98 cas. Troisième épisode 92. Quatrième épisode 87. Cinquième épisode 87. Bahama bana ma passe. Sixième épisode 86. Septième épisode 79. Huitième épisode 77. Neuvième épisode 80. Et 10e épisode 83. Bravo Nabel. Si la voix bête va vieux, il faut pas finir les bateaux. Il faut agneau comme Bina. Yanani Kota. Ma. Bina. Kindi. Oh. Avant Mikolo 207 ans à terre. Et vous voyez, me bien. Actrice n'est pas comme Bina. Donc cela veut dire Belvia Salim Moussala. On a vie, on dit il y a moins de 2 jours passés. Il y a moins de 2 jours passés. Pour la monnaie mat. Voilà. Alors, famille Bota nga kuna lobi côté ba 7 ezala côté ba 8 ezala opération 100K. OK. Opération 100K. Boyebi be papa ko na na bisa ba bino chiffre 1 azala liboso. Chiffre mi balé, azala 1T, azala 2T, azala 3T. Azala au moins 4 après chiffre monsieur la dynastie. OK, déjà va 140. 140, 150, 180. Donc bande ko otali premier épisode. Il y a film Otoleka. Deuxième épisode totalité. Zonga, tu as besoin d'opération 100K. En tout cas, film wana mariage triqué, belle vie, attends na ina. Belle vie que non ça qui mon pour na ina te. Attends-moi tout. Pour ça bande comme ça quelle classe à la bina ke ba sa ba client. Ba client ndeni pako. Kasi ya bondumba. OK. Vous comprenez? Belle vie 600 chic yango moni lelo. Biso na papier moi ina ba lobi cinéma. C'est dans le temps et dans l'espace. OK. Pourquoi dans le temps et dans l'espace? Ozo ça la film dans la planète nini Jupiter. To Terre. To Mars. Ce que Belva ça la film what? La planète Terre. C'est dans le temps et dans l'espace. Espace nini planète Terre. Temps 21e siècle. OK. Ce que Belva dans la film ce que papa dit, tous dans le 21e siècle, tous dans la planète Terre. Je dois faire makambo ezo correspondre na makambo oyo ba scénariste bozo papier na biki bozo kwa par correspondance si. Donc Bellevue azama kila papier lombe lelo na moniango
tala ba théâtre antenne ah papa le mano tchela biso ba donc considérer na makambo ça na Kinshasa réalité c'est ça être un artiste donc Belleville Kandi mariage triqué tout le monde mariage les kani moi ne moko ya ndako abali mariage ça qui triqué ba les gars ba triqué mais ça qui triqué pour yako ba yako kokanisa ngo na mariage ya sœur na biso Domazé bon celui to bipé mariage triqué bon ba les gars ba triqué ba comparer et yango et déjà la tongo on va que non papa moi ya mobala surtout qui babali moi si ayeba quitter ba nga ba triquer na port ba mon mariage ba mon maman mariage solo mariage triqué to que ne sont pas de connaissance de la star ya on peut triquer mais et ça tricage ba triquer to a triquer parce que nati ce qu'on a dit naza au milieu du village tant que to a triquer wana pa kulutu na le biboyi na ba des émissions na makam na ba na maîtrise on a dit qu'il était ça soki ndenge balabala ezoloba parce que balabala eloba balabala ezoloba ke dola lekisi mwasi pona makambo ya casino de para Fabgaz wana balabala ok ce n'est été ni comme musicien dans le niveau ce qu'on l'ex mwasi ne bonde ça paye au moins neva te ka tanga ça expliquer me konde sala na nzoto il faut comprendre makambo on ndenge zo sala ya yozo kanini ona ka mukombo eza debia imorai wana mwana neva o melani o mela mwana neva za l'expérience ya nzotomo tika bongo ce que tu as payé à bongo donc balabala ezoloba ke dola a triqué ok mwasi mwasi abali mwasi une semaine mwasi akufi balabala ezoba bongo mais ngana confirmer ngote to moni pe mama bokilo abi mwana na yeba bomi loboko akobukana kingo kotoyo Perique ba pindoli ba pota na nzo voilà tricage lo mwese ke ba kobunda te mariage triqué à Belleville. C'est théâtre, c'est dans le temps de l'espace. Belleville a vertissé qui bino déjà. Vous avez pris dents. Après le mariage, et puis silité. Après dola, monsieur c'est Zoya. Il y a tricage kak. Beti ya cinéma ce qu'il y a mon makam Belleville salaka. Quoi avertir ba tala yo zo sala ba be tala yo lingo bala. Est-ce que c'est confié dans Nzambe? Obi to comment ba démoni. China chinois comment les congolais na ndenga kindoki. Sans frontières. À Kati, ma famille balia ngulu ba bebisa bikila. Et comment yo lianga yo famille nanga. Obi na kalezaka bongo ba no lia pe batute ya muta famille. Lelo balia ngulu ba bebisa bikila. OK. Lelo to comment ba démon quartier. Je vois la taka kitoko boise azela to lingele boule. Oza derrière de ba beto na molimo ya célibat. Ya quartier bazata ba ta famille noté. OK. Bitumane faut obuka mo. Ya famille lisusu faut obuka mo. Côté na yo na côté mwasi. Famille à côté papa na côté maman est-ce que na nyoso wana bandeko na ndeko na biso dola baleka na procédure wana na mwasi ne po demo atiki pe na rebondissement bubala di bato basepeli bolinga ba baseli 8 ans ya kisheri na biso na tali photo na bango ya kala musika bauti musika ya papa kutina ndenga bongo place ba hôtel pe na lelo pe to konzi makidola ko boma mwasi ne. Bon, ngai nazo confirmer teke nenge ba balabala ezolo ba ke dola star abomi mwasi toki pe balangage mususu abetaki ye selon les informations mais ngana olobaka ke moi j'ai pas naza la confirmation to moni mort d'homme mort d'homme basakana na ngote mais de quoi na problème mort d'homme basakana ngote wana za mutu akufi na République démocratique du Congo na flat moko boy. Est-ce que même na bato flat wana nyonso faut pas s'en interpeller? Bakangi gérant. Ah voilà. Parce que ça mutu ça perte humain. Mutu akufi. Alors, bande on a surtout le kato saka makambo ezala bien. To tchande on a surtout dola na danger te. Te babilo ba comédien siko bo banga pe ko ba vérité mon boy le kara bo protéger dola mais bo mo la que non ya PM sous na sakanda parce que quand ndenge balabala na ba na yuso to tala ke akene pa pesa mbongo a garantie na ndaku par rapport à mbongo amona ki manka ya $100. C'est si que zonga qui na sakanda ça ta côté là bango pe côté lié ndé esali ba réaction wana balabala ba osala ba analyse te bazuzi ya nzela ba kata likambo sila kati bango bazo kata Yesu Kristo dola square kusamba na nani na mowe c'est ça le problème ya mwana si c'est réellement dola ningi balabala ezo ba kalekisi mwana mwasi wana abebisi carrière na ndeni makila mutu atande to lobiki yo ezaka sona frontière te makila
c'est pas normal. Si eza bongo nakolela pe ya maman nakolela pe ya maman tala kepa je dois vivre ba toi okimi mokimi kindokite okimi parce que malédiction na cause ezwaka. OK. Malédiction na cause ezwaka. Okimi okimi na yo batami okimi no bimi mboka. Mais so ba beto tia mwambui. Ndeni. Tia mwambui cela veut dire kake moko boye donc lo mo bombe ko. Lo mo munene. So ba beto ngo prévenir le bandoki balongwa avec ça ba ke loka na poto. So pondo kia ya ko est-ce ko eno place ko zalana. Donc ça passe si to tchande ko na biso danger et puis biso bandeko ba lo ba ke ba comédie ba so côté ba so banga ko côté là parce que marraine ne maman Kalunga so marraine ne la ki mutu mususu bo ngabo intervenir mais le quoi marraine ne la maman Kalunga bo ta la pe que non Kalunga pe à cause en danger pourtant amona que fiel na ye boy problème ezali mort d'homme ezali mais on doit protéger pe dola il faut qu'il y ait na qui des droits na l'état bakangaye te bakangaye te asamba na dossier te dossier wana mutaka mbabo makala te makala moko te asamba akosamba ata sambi meka blumi balé omoni tozalo na ndako awa soki ngai na kati mutema bakotuna yo so bamoni yango lushi bamoni nga mutuli loboko akobuka na nini bayebi kaka tozalaki na yo mama osamba na mowei te osamba na l'état fo géra pa lobi ayokaki ndenge asambi Gérard Sami bongo. Abina oka kikuna dollar no beta moi stene. Ebadi mama. Moi stene mobile. Gérard mtalo yo bangi li kamute a livrer ka dollar. Ah Gérard lo bibi lo balo bakaka po bangi bakanga. Oyiba biso ya na bakanga biso te. Basi bakangi et era do samba. Kasi lem sa lo bibi lo balo bate. Shu ezate bongo sani. Na longwa kala likambo po na ebi na ngate. Ayoka ki bazo beta. Ayoka ki bazo bunda moi stene mobile. Ah. Yesu nanga kota likambo nzaka. Mais eza passe obi makambo comme ça manakin obi na commune na yo sero akufaki na mwa mobali na hôtel collé serré voilà maman na lekana TV mwana ya bukani azana bapota awa koto eza ko bukana lelo so ya dola sala pesa ko bukana au juste et puis ngana otuna ba maman na so ba ndeko balana na ba papa ba nuni mais biso lelo tala lelo mibali surtout joueur musicien mutamaboke tout le monde fait la basse makasi et puis après quand mariage il y a des morts photo mitale les années hein to le bité que biso batate vango pe comme qu'on réversé on est dans la baloba alekisi pour moi je ne pense pas que pour un casino poto to ko ne pense l'Égypte malembe to combien dollars sacrifier moi si pour na poto peut-être boloba pour na sobo tata subasma na alingia comme suna succès makasi c'est bon. Et pour tout pas qu'il n'a qui n'a pas nani na makambo ba okota pe artiste ya mboka na makasi ba te batika biloko ba okota pe na fa na makasi te batika biloko na buzoba o ebi na makambo batika biloko no moni ngani na za awa koko ba warrior donc na kufela te so kufeli ba fali c'est ça non les qui to côté nzambe nde ayebi mitema bato OK biso to ko lobawa dola sara bobi mutu mais soki nzambe aibi mutema dola sake le konate aza toujours innocent bo akime kwani siko yango moninga na soko kima eza mabe bande ko to sunga dola to sunga ye to ke to bate ko kima ke no bomba quelque part te a bomba na c'est bon parce que so famille na ba kana mwana ba makasi mba ba betelo ntala ngana mona ba bebe sa ba vina bangwa osali mabe okimie mokaisi ko se sauver que kende suko plus que kuto komo kufa pena ya kutala to sunga ndeko na biso si s'agit ba samba asamba eza problème te asamba ba kutala ba preuve nyonso parce que ba moni ndeko awa pota awa bukani bona bo c'est là l'explication pe yemo ndinga pesa ki moi ça kwei bambani bona bo tout wana ba samba eleka bien comme c'est dans ma case zaki moi so na kufi azana ndeko ya divine moi ça décor à peine de propre il y a duchesse. Oh, il y a mon moni bache Mike la duchesse na miniature. Ndeko na sa cousine. Moi na maman le. Mais mon émission mon ami mais mana makambo Mike la duchesse c'est ça. Moi na maman le maman kulutu ba ndeko pe na leki na ye. Ko biso ko to mona maman leki na mona maman kulutu. Et ça la raté biso to benga na ya na. Ya na leki. Parce qu'on a problème oh ba mi tuna duchesse a hôtel mawapi. Koto sa sœur, son sang. Koto frère et ami. Entre un frère et un ami. Le choix est clair. C'est un soupa condamné de la toi moi ma bé. Ah! Moi na maman na yo.
mashia mumen kwetuka tu jimi yaya tika biloko boloba yo sala yo siko yebisa ngo yo pona ngai ndeko na ngaka ngai nasali ndeko no mabe ndeko na ngai ya kobe siko wana so photo benga suba susi ya nzela ne balabala ezolo eza sérieux hein côté que le décor azana 4 azana de quoi moi ce n'est divine mais dola penanza mais vis te muke dola te photo talaka elongi to luka elongi nzambe moni mariage obi combien de fois ngana laki basi babala ba beti opena ke mbongo ezo masute eloko ezo masute moi si pe asali ni a traide ki mon pono ko kabani libala za combat OK diable aza mystique bon yakobe na dossier wana piste ni ko opesa dola abata masuta mibimisa ka affronter eza mort d'homme affronter eza mort d'homme bande ko ba théâtre to sunga ndeko na biso bino bato bo bise bombana bima ata bakangi ba frontière te po ba ko kanga pe frontière on sote ki ça c'est ça madusu bebele akei na ye mais bo même na miso nzambi si ce qui coûte so mo nenga so nenga bo bombe wana ezo bima de mabe et puis madame mabe déjà ko temi mabe donc ndenge bozo bomba nezo bima mabe ngai ba bimisa dola azalane aya ko affronter les likambo asamba soki ayebi kaza innocent et lo monter au salama nango depuis c'est na sala mona to sunga dola to sunga bazuzi ya nzela to sunga dola donc c'est un peu ça. En tout cas, bazuzi nzela to sunga dola kaka nde papa Kulutu alobi eza vraiment dossier mon grave. Papa Kulutu ndekono oya sali na internet to benga ngo motema moto to benga ngo erreur to benga ngo lokoso to benga ba kombo nini réaction ya Ibutu to mona sorti melatika liboso total yango onde komo mesana aleki susu na liziba kuna so ikongo liziba so nini kuna de place penake ko lakisa ke pona ye autala mutu musu basolaka na bien mais a jouer na SB a jouer na Dela pona nini yete yango amoni ke naza artiste yango na ki artiste nanga fona tourner et alobi ke no to benga na Gabi to tongi somo mais Gabi to moni ba audio tamboli abine ye atikene ko tonga tabia ligne makambo wana te. Quand tu vois ça tant aux autres la réaction ya nini alobi ke non alongwe famille bota longoli baga ekwei parce que na era ko na ebité na era likambu babenga ke Ibutu yaka ko défendre mais na era fume batiaka été d'abord na okeli belle vie mawa ana chance abatu même pas mais vas en chance abatu ngai na vanda un jour na la patron na ebisa ye eloko za ya motuya nga gérer na za vrai pana vanda na yo ata ba yebisi yo ndenge nini beta tolo ba gérer za vrai pana obi ke nga mwana wa mpono yo akosela makambo akeko beta soki abundisa Bianca na matanga ba ya Gabi ngane soit disant na yebisa ke place matanga eza pour que ne ko beta bu solo na téléphone to solo na téléphone obi asala bongo po ani ayini sanga pa belle vie. OK donc biti la kabo ayini sanga pa belle vie. OK omoni ta onto linga bandeko esa nga mabe esa nga bien ti omoni to zaka obi ke to mona na ebele ko leka ba famille na biso makasi obi ke Ibutu mona na belle vie chaque temps obi ka ko chela pe belle vie ko mabe te oh même na obi saout obi ke le mona obi ke na ko nzoto malili mo maka Ibutu o sala ce que belle vie ça prudentité ba Ibutu ba ko utiliser ye tina ko ako tela pe belle vie ko mabe eloko aso lo bana ninga aso bima lo babongo eza rage eza mutema mabe donc si tout le temps sous maman kableke moi 100 francs to na mutema na ngai na yo to mona belle vie mukoni kal nga ko mena mona ikala ba événement ya mariage na mona ngita mais Ibutu na ko kene pe na filmer biwa belle vie témoigner Ibutu ya combien de fois na filmer restaurant belle vie Ibutu ya combien de fois c'est moi et tati eza na mutu belle vie soit charge ya vie na ele kwa Ibutu ta na moi sine na bana c'est pas normal. Est-ce que vous voyez que Ibutu a na TV soit disant que la télé maillot famille bota aloba asenga mbongo ndako na TV
ye kutu ibutu asenga mbongo ndako na TV tala kutu nena sawa bana baza éparpillé oyebi so émission ba famille bota ba benganga o basala pona ya lo bango na TV alo bango na TV te koloba baloba te yango na lobi kasi lelo lelo baga ya famille bota longo na latisaki yoza jemima ibele na famille bota za na kombo mo ozana ngana papa kulutu prince za noko ibuto za na ya jampi tout court un artiste tout court simple simple ye moko nde na makujos nde na makudanga na ye ami bengi famille bota makudani makujos c'était bisala sala makudanga na donc ofefela na lingala na ebite so explica on la moki mo na mona na babenga on ki kofefela de ko kende ko lela kofefela kofefela te kofefela kofefela mwana nga za mungala kofefela donc on comprend donc eza passe ko tala ibuto ala ba makamba boye so qui est venu mais ça va benga ibutu ya ko défendre nanya benga ça benga ibutu ana chaîne demer ana chaîne tadia ana chaîne mundir ba ana chaîne yamsa ana chaîne yoza ana chaîne na chaîne ko 5 chaînes les alikolo Clarisse Place ma ana chaîne Bianca ko ana chaîne Prince Luamba ana chaîne so ibutu na famille bota ana chaîne so qui Belleville c'est si c'est réellement ba lo baraké Belleville futa ba ko ba finga so tali na ngamba famille bota mafinga za rebeli to finga au finga non ndé pour ba l'émission Jean-Pierre la sabiso koto asala promotion ya film avant di bo asala promotion ya film batu bota la Belleville kandi asala l'émission film boye mukoni na lobango Jean-Pierre le gars so ka nga tirer ya nini ser na biso Gabriel et puis mona ni ke banda ko bengana pas le bien on a TV to bengani na ye yango moni ngana za famille libota libéral balobi ba ko bimisa ba kombo ya batu moko ba benganaka na ya gola ba bimisa basaka na kati ya famille libota ozo mona ba biloko oyo c'est pas bien ba bimisa ba munga ko tupona nga ba bimisa ngo donc ti bovo na ba ninga bino ko komisa ngo cop biso ba bisuso net ba biso na ka ko swana sincèrement na mutema na nga na wabundela OK ça va sele mission ba ba ya te po ebike to solo la ka ya nga na ko beta bo pour solo la ko ba ya ba finga bango bizarre ozo mona lelo ibutu na tiki et puis eloko pesinga kanda na boyi ba buzoba wana do bengi ko défendre madame Belvinde buzoba boko ba mbongo ya lia yena na tinda ki ade na tinda ki défendre sans compter na ba mbongo na tinda ki po akuta biso so tout de to sala famille bota Belville ba to kangiete azala na Belville ba yeba ine kala muninga ne kala bebe za pe muninga na ye ya kala so telepele nsuna acha za mkola Belville ngana yeba ba simo kala wana mère azana ngana kuti na TV ya rania sosa ndako mo be mère azaka na sosa bo na ko ngato yakana ya lule to ene ya lule wana to te makambo ya Congo Suisse na kuta ibutu et pas madame ya moni ba musopo banana ba ko kala ko trahi o pelilo OK ibutu pa Belville aza eloko te aza litanga mai na océan a joué à Makassi, oui, c'est un bon acteur. C'est un bon acteur. Il apparaîtra dans TV Bosso na webi. Na bimi na 1997 na TV mbala moko. Mais il na koutiye. Mais toza ba collègue, Azasko, Azab ba génération mo pe na Belleville, mais comme mo Belleville ça lelo, ya on a tuna ta page Facebook ibuto non. C'est ça. Donc eza pasi, eza Sony kota la maramba bo ibuto atikala ko sa famille botate. Yo ya maka ibuto mbongo za la sincère émission asenga ko mbongo te. Asenga ka. Ngana yamba ibuto émission feleta. Parce que là on est pouvoir que nazaki famille bota. Tu es artiste. Monique tu as mais tant qu'artiste, c'est de foutre artiste comme des mbongo. En tant qu'artiste. Ya mabe kuna ba na ebite $20 ba senga ye wana. $20 ba senga ye wana ngoni mtezongi c'est net. So azo ko futa mote po ba yisa biso ki azo ko futa $20 te. O ba pesa ka ye, jou ba melisa ka ye masanga soki na nini kuna. Na yolo. Kote ba melisa ka tumakila. Wana wa. Kote ba tila ka tumakila na biloko olia. Na kapela. Ah OK. Mais kula ba bengani e ba sa ba menasa ki pa ndeko la mobile. Ba menasa ke kuna pona ni. Era kende kuna ndeko la mobile abi non ndeko trahi kuna kumiso finga de asila. Faut le ko senga parler. Yango pa le kaka sengi pe pardon. Et Sopi un artiste. A sengi pe na pardon. Moi na 25 ans. Batindi a senga pardon. Sony ya moi na vie koza bi senga te. C'est contacter na oya yo moko zoluka.
Mams benga et pas le biso ba benga ta siko aki. Bon pour na ye, pour ba benga ba film mususu il faut tika famille bota. Bon voilà. Merci. Tika tout le monde joue na Jet Li. Tout le monde joue pe na ma famille, on joue pe na tout le monde na Aplis. Ils ont un sens terre. On doit déranger la belle vie ma casse de quoi. Tia benga ma maman chérie. Bébé zo charge ya maman na yete. Mais les gars, quand on a le bon boy, non, on est pas film. Mais ce que le maire a bengi, ok, oyate. Ah, oya na ye kaka. On a ça battu na TV c'est puis il faut comprendre les émissions les émissions. Ça va bengi. Les émissions les gars parce que 50 $. On a 7 tableaux yo. On a moins 2 jours na ba. C'est pas bien ibu tout la mapena Algérie na yo pour salibo na salibo pour. Oh yé là pour ya ka ko démarrer. Ngaku so finga ngamo ayebinga. Pour ya. Ah on a membre finga te. On répondait. Non répondre qui toko makasi. Et puis on répond on tombe internet. Nana matière na mosu na betango. C'est beaucoup mal niveau na pété pour toute la famille. Non moi matière, on m'a na za matière ba te belé. Rappelle la matière na ngai. Na za matière na ye amekate pona ko ya ba to ba ko sala be émission mukolo mo sana ko bima. Oh te na pas cité, na pas cité. Tout ce qu'on a dans le domaine de théâtre. Moi na vie ko bima na mo sa ba to mutapese limbo. Eza malédiction. OK. Malédiction ko kango na makambo bote kanyo na musala. Les arabes équipe à école té. Les arabes. Alors on peut ça na enseigner bando na soit théâtre. Boti ko bima na basa bata mabala. Moi ça ba tota ba pesela mbongo boye na famille. Ata o civil et salamate ni santé bio bino ko benga mariage. Moi je dois continuer kaka. Moi je dois continuer. Moi je dois famille ya mbongo. Tala moninga no bana za kidiba. Oye ba pour ça dame sonage kanga na yebite mais moi c'est moi ça ba na biki ba pesela mbongo. Chenang Chensanto. Mais il y a des à côté lié. C'est non tété. Abino a raison. A raison. Même si on a qui non que toi jour à tel ngazane libre. Bon y mon ya tété siko. Et tété avec kuna ba batu ndi ba boya kaye mais il y a un problème té. Eh ba ndi ba boya kaye. Hypocrisie. Eza hypocrisie. Kuna ba nani ba boya ki. Ba boya ki pour la bisala sala na ite. Ba boya ki pour nani. Mutu aza fro ko yo ba mambo. Il y a des témoins qui acceptent ce qui a rappelé ce qui Belvin ni ka kwanga. Est-ce que mambo ba nazo a raisonnant? Konika kwanga elle est passé à mutu. Et ça le passé et puis à l'accent biso pena ki nzamba sala kati na bevi. Tu vas le passé. Bon auti na se amati qui cité et le côté abundi. De lo ba tout ebe ba olia na ko. Siko yei buto so ba ke batongi na Gabi batonga ki. Mais Gabi on dit a lobi. Mais ngana oki zela na pardon. Ngana oki on dit ngo batongeli wapi? Chango na. Zela na cha. Na mo na place batongeli te. Ibuto tika biwa makasi ya. À la lui ouvre l'internet, madame fa comme la réserve. Nazo ya wana. Nazo ya ngakuna. Oui ndeko. To sali trop. Sali trop. Oya bebe. To comme na ko pema luka ba visa ngwezo mia mikole belé boy. Moi démon na kino na yo pembi ka bongo. Et ça bien, pour la santé peut bien. Bunda ko ndeko, bunda pozo wako. Banani baninga bakipinga kuna senga numéro sur les cartes la fille mais ba bien ngate on va appeler ça ça va parler de numéro sur les cartes ouais mais ya bela bongo to munda ka kamba songa biso donc to tali photo ke bimbe bongo bunda na senate sali to ya ngwe ba boso ngala tikila nga wana so pe vérité to na mwasi na sala Atemelinga mamotinga na tiki penza. Ela buzo bala buzo kota ko tuto lingi sute. Ba kesho atako tunenge. Atamenge ngo sa ngo suke. Do so nga le ko mission. Do yeba ga libe mission do tunanga makamlanga so ko tiko kate mission. Do buzo bala lingi sute. Do wele kana tuna lingi wa so ke kuma be sko yo. Bakara ngo pe tota iroke. Ya solo pena papa to tika so biso moto komi ko tika boy mamba ngwe osila moni poto ne ke ya to tika penza so pena raison ya ngwe na olinga nga sulte kwa mo kenza ba big ba uti musika na se basé na ngata na lamba na ngai
Akoma malambala. Eh, ça vient ya gars. Zamasunga. Tolingako. Monique. Tu connais na bimisa. Et où tu vas? Obi. Voilà, c'est où tu n'as pas de suis frère, c'est comme ube et zaika a et bimi. Ibuto lobi ke ya Gabi batongi. Ko bato baloba ki bongo, mais non ki kotonga te. Kotonga ezate. Peut-être ya Gabi pa tali be émission. Nda boke ni biso foi sauter. Et puis ya Gabi tanga ba benga ka papa. A au compte tanga koma ibutu te. Et comme un peu comme si alobela ki epete. Ndekolanga papa. Ndekolanga visa. Ibuto a procédure à visa. Akende ko luka soule ndenge ba décor ne pour ba ni ba tout le monde ba okende ke. Ah, côté aluki ko fika ba c'est visa te. Kota fali ka kota pete. Kota fali nga mona na sana so bundela fali na nukutu. Balukeli ngate. E ba zwela yende ba zwela ye ngane mwana mbwa. Yo tikala kala RDC. Eza passe. Nenga za vrai te pas belle. Vinde pas za vrai te pas falit. Ngana sa no ba moura. Ana lobela soit disa falit. So na tirer ba te tika ya za ka warrior. Ma on aime bien tele minote lelo. Ba warrior ba za ka papa falit. Ba comprendre que moura za ka vrai tête. Aza spiritas. Spiritas sa wapi. Ya lo ko mula ibunge fana na di papa ti. Muta falit. Muta fi ya wata. Wana komi wana ajini. Akimukolo kaka. Kaka la mingi ta. Eza passe. Donc comment que Ibutu d'abord aza nukuta. Ma mazolo bonire a tota témoignage a bongo mutema na bongo mutema te. Na tiki na makambu wana mais oyeso yolo bake na toto tongaki. Donc so tiki so atini mambasila c'est quand le bapé te po tiki. A bien lo makambu na makambu nesko yango na otuna asani film nini ana chaîne nini a loba nini. So ba benga ko jouer na place te ala biso ba benga na émission tuna makambu na ye. Parcours non parcours à théâtre. Bon par on va faire émission sur parcours. Et puis nenga na ebeli émission ba pesa ke mo $50. Pour a réunion na moi 2 jours 3 jours na ba. Fabeta moi bordi. A réunion wapi? Ibuta tika so distraction na baba. To komi na suka pour ngala ngalinga pe na ba vérité bo koma na côté na baba. Place monsieur olé la mbongo ezate kana ba. Ibuta na bar trop. Pour la voix c'est un bon ambianceur. Pas Kulutu, pas Kulutu, pas Kulutu. Papa Kulutu. Ibutu, c'est un bon ambianceur. On ne va pas l'aise, hein. Bouton oye là. Tara mutu to zune mbongo boye atel wabi ayaya toki le lien mon côté. Eh, d'ailleurs ba jour. Mais ba jour ngo. Faut te lien mbongo ya ko. To be to lien. To lien pour famille. Oh, biso stu to kala to beta mi amatolo. To sangana. To beta matolo pe simba. Oh, to boka boy. Ngala kede na bijou la reine. Ngala kenze yana. Yo kenze alors. Lo ba so. Sikoto kabo Ibutu. Ah, mais na on comprend te. Moi on to oli amo kabo na boy. Ngabi oh. Siko yo liye nini donner dans une bongo to ya deli. Donc bongo to bet no matolo. Esunga mutu na ndengene te. To asiko to lia kwa sa. Yango moni ba artiste belé ba kena pa mo livre ba bénéficiaire te ba koma oyekela. Ba koma ba na ba ko ba bénéficiaire te. Ba sala makama malonga te na mbongo lelo bevi. Kaka mukio ba no pesa bino ya te ya lo ba biso surtout ba pesa biso mo ntande ndenge moko. Mi kabo extra. Akati jour. Wana ngas kona bijou to kena ma vie. To zoka sumbo. Parce moko de ya benga ide ya. Mbenga inae. Akei? Mbenga ide déjà ça va. Non, maman dit là. Il y a champion blessé nga pour ambiance moto dans ngo. Siko loko beti o blessé nga na niveau moya na ko kate. Pour toi l'ambiance na ce moto dans ngo. Non, faut mo sala. Ta joué on te yokala ya to beta mer to sangana mer mo la to bibila brisé. Oh. Bato ba tu vois. Mais to ko kate oh. De boyer la camo te kala camo comme ça tu auras matolo pour te le battre. Mais abi OK. Siko et comme on a su abi nani to ka voyage abi oh. Regret na eka ka fa la audio ko. Oh. Mais non comprendre bon on dit toli ya ko panza na boy. Aïe Butu. Non, en fait ça faut nous allons regarder quand relation bien la mère. Pas sungi trop. Ma biso ko benga le bataille le na permet la belle vie souté. Notre cas le trahir. Et bon ko ça na permet la belle vie na ko ça permet la belle vie c'est notre sœur. Te na ndenge o bataka tsake oh non. Te permet ndenge mo bala ko banga ke na longa msino mamba ba famille. Voilà La garder comme ça. Bon, yé pe alobi que moi ça téléméli.
Bravo. Mais est-ce que ça on a ndinga mabe? Te yebisko asala ko mabe. Et puis si ozo ba makambu yo moko ozo se contredire. Ponga ko ba ke noter. Ibutu souci na te tira na ba théâtre ya souci. Ibutu asiliki ne ba bengi lianzi na film Belle Vie. Ngana mulanga pembe. Ibutu tala batu ba ya poto bo vanda bo sala analyse. Ya pesi bino matière. Ibutu asiliki nenga moni lianzi alandisi ba filmer. Ça joue à peu timbre moko tembre na jeune. Mais Ibutu auto jouer film moi récemment. Et puis ba jouer ne monter, vena biso lianzi, aza ba maya ba vie sans souci. Aza oncle na ye. Oncle sans souci. Au moni ba maya ba vie sans souci. Dans un monde. Tolobite ka Ibutu jouer ma bête. Il faut pas tiens encore ba film nyos. Est-ce que tant yo yaki ko fingela Belle Vie batu po ba tiens na film. So il ko fingela pela Belle Vie batu. C'est nga faut ba tiens na ba film tout hein. Pour finga Te so ko na finga ka so mta fingi Belle Vie. Bonga na wanga. Oh, moi tu touches à Belle Vie, j'étais na finga ti na troisième couche. Et puis so ka no benga na ba soda. Eza mutema mama, eza mutema mwana mwasa batavandi na eka boy. Ya gola bimina mine buka na sopa babundaka na mbana na Afrique du Sud. Oh koto mislo na bimina mabele kwa bokela mwana sima mukonga mela. Koto mususu bimina mabele lokwa so ni mwana na muluba la keto pete. Ayeko bima basata na misatu bazo finga Belle Vie. Biloka bonga na supporter. Yebo yo tumbi ba. Non, on doit protéger Belle Vie. Aza patrimoine. Belle Vie aza patrimoine. Aza hors diamant. Aza hors diamant. Toto protéger. Eux émission pour ça au katete mais émission mo goût mais le temps c'est de l'argent. Mais qui sera sincère le baka ke ba bengi siko tu lianzi. Okuta défendre la mère té. A défendre bon maman défendre ça maman. Yé ça sert mille à défendre Belle Vie. Non. Sert mille. Jamais. Maman toi pas défendre Belle Vie. D'accord ça ira na te pas défendre Belle Vie. Pas artiste. Pas ça artiste mais tiens na poya qui artiste. Le panier circule encore. Zela Tatina 2030, ceux qui veulent faire au Bengo, sois patient. Déjà, moi je me dis aujourd'hui, nous sommes au ça la carrière comme à mon balinga na moi aussi. Et quand on m'appelle que non, papa le dit que non, comme tu es déjà femme de quelqu'un, ma cambouana dosé, kolobango souste katango. Ça veut dire que dans le monde, na côté famille, na témoin écart, na autant na musique. Mais elle reste ma soeur parce que bon là mon est au ganga. Il y a un peu sur 10 francs. Ah. Na moment zanga kiamu. Il faut que tu te mailles. Il y a Jean-Pierre. Au regrettement au lobby. Tu tires le cas 1 mois. Na pese Jimmy moi na lemba mbote. Il pas azamo na ndako. Na pese mbote wala mutu na ngai. Wala mutu na ngai depuis ba lemba. Wana mama. Omoni ba te bele ba ka pona kabula batu. Pour après bando seko tenda komi. Wana mama. Autonga peti. Jimmy autonga. Autonga ndako. Azali pembe na Belle Vie. Autonga. Belle Vie soza pembe. Omoni ebele ba isote ebele ba kima pembe na Belle Vie pour na conseil. Yo zo ka mo chaque fois. Moi, tu as comment changer? Na changer pour la. Na lingi boyete, ebele balongo pa Belle Vie pona bongo. Asala ka matalana. Na pesi paye Aziz Ambote parce que le lot a gagné Dallas, bilenga Dallas, kermesse wala bongo na bilenga Dallas c'est Aziza. Aziza la biso. Na sko mutu ngande Marina laba. Wala ya na nga motema Marina laba moi si so tayi lokolo mupende. Intelligent. Il y a gola zo ba o ya Marina za mama na yi. Bana basi internet na kanga age stop. Donc, quand je stop pendant 6 ans, Marina comme maman. Et tout comme na souka pardon. Papa coûte, il m'a dit il comme les casse et c'est comme casse. Mais longa ya gola na Marina maman na. Tout désannoncé. Tout désannoncé en tout cas on appelle kamusinga hier. Bozo ena ki mwana muke misisa ya mutuna ya chikankanya ezo lakisa. Chikankani biso baluba to benga chikankani. Aw, musisa ezo mona. Yo mi benga ke ongana za mwana muke na za Marina za koza mama nanga. Je me fous mon bien. Dédicace la personne qui va tout. La maman chérie à moi c'est maman tenait belé, maman José Lusadoussou, maman Claudine Bokato là. Maman Claudine Bokato. Na sœur na biso Aminata Tulomba. Tulomba. Maman te belé na habité anima longa maman va pas sakenda wapi. Maman José Lusadoussou na ngé mingi. Maman Fifi makuta na États-Unis. Mais nani mamita dina mamita dina mamita dina kalate mami azana papa kulu tu plaira mami kalate ya kishasa bibishi esanga ye to zakanya na ba warrior to zakane pe super Belle Vie kandi donc ba mbote na bango ebela en tout cas to sukisi awa ibutu azani ka sincère lo bakie ba benga ngati ba benga liyanzi te po me pe bande ko benga ye ba do benga pe liyanzi te te bande na libanga na pena ya me apofu pena ko pena bia mamita
Mamita Dina de Belgique. Malgré Azobetanga ba vie, mais j'ai ri pleurant. Voilà, Mamita Dina, donc depuis la Belgique, Amine la question selon toi, absolument c'est un peu. T'as un homme t'as comme t'es au yambe, t'es au zédé ma beaucoup fort maman. Mamita n'a pas mami. Voilà, les banques. Merci si ba comédien vous la vraie na belle vie. Ba comédien. Bon il y a pour na ko visibilité té, bo trahir belle vie. Ko trahir ko tout akanga bino pena makasi bola tsate ngana za mutu belvité beve comme ça mutu na yedi azo bon artiste kaka beve mutu so amoni comédien comme lobele abaya kamabe ça qui bien té yo ko sa makambo té yaka ibutu yo nga to telemano na biso yebisa mama ye yo zo mirmire makamba film mama ye o yebisa ye jour à 6 ans 5 ans année o abila ba uniforme na to loba na to telemano ngai ye je crois bien nani. Si on a sincère, on va jouer en total. Et puis, le jour on a vu, c'est Iboutou. Il y a un fond, il chaîne. Ok. Boula Mouzoba. Ok, voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci beaucoup. Il a fallu que tout le Belango, l'émission de qui moi moulaï parce que madame Tokati coûte parce que madame Bakoloba pendez ali. Madame Bébé c'est notre patrimoine, on doit vraiment la protéger. Iboutou tu peux te dire qu'il y a dans le besoin ma famille botate dans reçu dans sa beauté mais je garde la relation nangai ya maman la moi na eza elo comme ça très important. En tout cas, pour tout cela, au bon arrangement, il est beau qu'il y a un mingi, n'a pas il y a trop. C'en est fini pour aujourd'hui. En tout cas, je vous dis au revoir, que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Bye bye. S'abonner na yo, on consomme information ndenge esengeli. Ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre et pas ya Jemima Ibele.